Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. Congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube. Congodialogue.com. Rabiola Pétrole, bon dimanche, berger, Makambo na biso kokotaka te, talaka no na miso, bolingo na biso kokotaka te, kotikala no na soni, tokoki koboya na lendi mardi jedo bomona tozongaki. Makambo na biso kokotaka te, talaka no na miso, bolingo na biso kokotaka te, kotikala no na soni, tokoki koboya na lendi mardi jedo bomona tozongaki. Nazomeka koboya yo me basouvenir ezobenganga kaka bolamu elekaki ebele, naobanga mpe kolinga moto mosusu, ntango mosusu nakozwa oyo eleki yo na mabe. Na prefere nabongisa nzete na ngai etiangani te, nalula nzete nayebi te koki kobota mbuma bololo. Moto nyonso aza na probleme ya love, papa na mama baza na probleme ya love, tata mwasi aza na probleme ya love, nakei balokola kuti probleme ya love, yango nabombi likambo na ngai, likambo bolingo na ngai moto ayeba te. Mohamed Moleka, Charity Moleka, moto ayeba te. Yannick Kinia, oki Mohamed Moleka, nalobi nzoka pasteur na nga baza na problème ya love, nzoka pare na nga baza na problème ya love, ata banganga kisi mpe baza na problème ya love. Yango nabombi likambo na ngai, likambo bolingo na ngai moto ayeba te. Zela pardon, nzoka Fifi Siwa baza na ba problème ya love, Yodo Masamba mpe aza na ba problème ya love, ezala banganga kisi baza na ba problème ya love, ata ba président de la république bana problème. Yango nabombi likambo na ngai, likambo bolingo na ngai moto ayeba te. Ezado nazomeka koboya yo me basouvenir ezobendanga kaka bolamu elekaki ye, obanga mpe kolinga moto mosusu, ntango mosusu nakozwa oyo aleki yo na mabe. Na prefere nabongisa nzete na ngai etengami te, nalula nzete nayebi te koki kobota mbuma bololo. Moto nyonso aza na probleme ya love, na bapasta, papa na mama baza na probleme ya love, na banganga, tata mwasi aza na probleme ya love. Abo nakei balokola kuti probleme ya love, yango nabombi likambo na ngai, likambo bolingo na ngai moto ayeba te. Merci. Moyembi. Nous sommes de retour sur ce plateau. Bon dimanche, c'est lui qu'on appelle le Spiritas et Terminator. Nous allons recevoir pour vous Bina Filé. Bina Filé, bon dimanche. Ouais, bon dimanche à toi, Fifi Siwa, Siwa Stone. Et puis, bon dimanche à ma fanatique, et puis, bon dimanche. Et puis, merci à RTG Andebo. Changer la kit. Salut. Et puis, changer la kit. Oh, mon pied ben. Oh, ma kit, ça va ben. Ok, biso ba, c'est moi de la femme. Nous ba mbela kit, c'est bon. Mais aux aspects non ma classe c'est comique hein. Tu aimes trop kosekisa. On a blague mingi, on a matumboli mingi. Est-ce que matumboli non, ça la bato pas c'était bato tumbola? Non, c'est pas que na linga tumbola bato. To tumbola nga. Matumbola bato batumbola nga. En tout cas, on a goût. So na tumbola muto tumbola nga. Et puis à part ça, la plupart bato batumbola nga, ba petit na nga, à part ba petit na nga, ba un peu faible, nga na moi fort. Donc il a so pendant na tumbola, surtout muto aza faible, à l'aise. Voilà. Mikolo bato tumbola ba faible za bana. Bato tuka toyoka na te wana oyo yebi, ba faible, to to tumbola na. Danger. Bon dimanche à son excellence, moi Pierre Motéate, Junior Tombe, excellence. Bon dimanche à son éminence, Maître Kazi. Bon dimanche à vous. Après Afrique du Sud, ça s'est bien passé. Bah, Michel Bakimite déjà pour Nalandi Penza, interview sur Salaki, na Baglodi Akina, Nalandi interview Salaki, na ba Franck Stema, en tout cas, on comprenait bien, mais monsieur Michel Bakimite Bozongi. Afrique du Sud, l'équipe bien. Hein? Super. Et l'équipe bien. Très bien. Très bien. Ben, ça va? Ça va bien. Très belle, hein? Merci beaucoup. Ok, voilà. Bolongwe na ye. Nazokoka te kotiaka. Katafa. Bato nyonso bayeba. Bolingo ekufi lisusu. Bolingo na nga natiaki. Na bapano. Bolingo na nga nabetelaki tolo. Bene mafiye. Kei mama. Eloko na sengi yokanga motema. Kokiselaki yo nyonso. Kasi yo. Monaki ezalaki ndambo. Mosusu okozwa nde ndambongo. Bonne chance. Esede wowo esede. Na pression ya ba trahison. Na pression wowo ya trahison. Nayokanaka se na mawa mpo bango mibale baza baninga. Nayokanaka se na mawa mpo bango mibale baza baninga. Nakoka te kotelemisa. Mpo mokili mobimba eyeba. Bolingo eda ye. Nazokoka te kotiaka. Katafa. Mpo bato nyonso bayeba. Bolingo ekufi lisusu. Bolingo nde atiaki. Na bapano. Bolingo na ye abetelaki tolo. Bene mafie. Kuna payo. Kei mama. Eloko na sengi yokanga motema. Epa na nga na. Kokiselaki yo nyonso. Kasi yo. Monaki ezalaki ndambo. Kuna ntango. Mosusu okozwa nde ndambo yango. Bonne chance. Elikama. Topesa. Moto ya maladi. Peut-être akobika. Moto ya maladi abomi medecin na ye. Mosali ya Nzambe. Ate kopiaka. Akoki oteka. Biloko ne nyonso. Kasi akoki jamais koteka Bible na ye. Esede motema esede. Esede wowo esede. Na pression ya ba trahison. Na pression wowo ya trahison. Okoka te kotelemisa. Mpo mokili mobimba eyeba. Bolingo eda ye. Nazokoka te kotiaka. Katafa. Mpo mokili mobimba eyeba. Bolingo ekufi lisusu. Bolingo na nga natiaki. Na bapano. Bolingo na nga nabetelaki tolo. Bene mafie. Ya bakobeta na maboko te so bato basisi oyo mame awa obeti biso mpe tobetela fifi na dimanche ya lelo so toyaka te omabeta te kitoko. Naa na nzembo moko boye oyemba yango mikolo boye ondre biso nyonso towana baproblème. Ah, obi ke Nzambe merci, omoni différence ya bina filet na ba bina filet te yango wana. Non, na bimisi te, mais bato ba bayebi. Voilà, eza force ya boulot, force artiste yango wana. Wana ya ba bi marqué à l'extérieur compte double. Donc jo moko boye akoma ba nzembo ye moko, mais sala succès koleka bato bakomela ba nzembo. Eza mpe grâce à Nzambe. Yango moni na oloba, je suis le numéro 1 de cette génération. Eza na ba preuve nango tout ça. Et Nzambe merci ndenge osalaki naza numéro 1 ya génération oyo. Donc génération na nga ntango nalobaka ezalaka après ba so touti pa bato na biso bafere bafali bahéritier toyeba ata suka badeplique deplique na frère na nga Robino Mundibu. Ale bato oyo tu babeti na bawenge te ya stone, babiso bato oyo tobeti na bawenge te, babiso bato tobenga baquadra kora bakoko, bajibe bakoko, bawera bakoko. Donc numéro 1 ngai, à part bainonce bi na bageze mawete, mpo bango baa na style na bango mosusu. Naloba na biso barumbiste, bango mpe babeta na baorchestre bato te, babima na befort na bango, bageze fabulous, balashe. En tout cas bafélicitation na bango, mais lelo na fier nanga nde na numéro 1 ya génération oyo. Oyo le panier circule encore, eza mpe grâce. Lobi bato mosusu bakoya kosala mpe koleka nga, mais lelo loko eza no nga. En tout cas, naomi betela mwa tolo po eza place na nga, c'est pas donné à n'importe qui kozala numéro 1 na mboka oyo, na génération na yo. Na mboka eza na bachanteur ebele. Tu t'es déclaré. Ata natala se déclaré te, baœuvre na ngai ezali, mama na osala ezali na bajeune. Lelo boye orchestre na ngai esali 2 ans. 2 ans. Naoke troisième année yango na réalise mo mama na oréalise oyo baorchestre mosusu mpo eréalise yango fosala ba 5 ans. Na ministère liboso na génération ya lelo, donc ya liboso, bon, na parmi oyo avoyageaka, akendaka Poto na ndenge na ye na lar ne ake ye mo, azongi, akebe États-Unis, azongi, abeti mpe musique. Naza musicien liboso sikoyo wana tokomi sikoyo na mambo bagroupe. Na musicien liboso amema orchestre na ye baAfrique du Sud, akoti mpena bapaye baavion, tout ça, bakoti na baavion, tokomi, toke baUganda, toke baAngola. Na musicien liboso namisaka lar na car na nga, na lar na poche na nga. Bamusicien na nga baa na bacar neti fambi nauti omona aa na car. Namona bapeti moko bamankaka makambo to barespect na baémission, mais namoni aa na car nde mona musicien na nga fambi. Donc car nga nasombela ye ya sans plaque, bato mosusu basoi-disant baprésident baa nango na ye. Donc na fier yo amonaka bamusicien na ngai, olijo na ngai boye aa na Mark X, bene na ngai boye aa na deux voitures, aa na jeep ya Nissan, aa na Fuga, chef d'orchestre na ngai na deux voitures, mais veliko. Donc toza mwa bien quoi, Nzambe asala grâce, tokoma mwa bien. Na moto ya liboso oyo na bajeune ya lelo, na bapapa, na bakoko, na bana mike bayebi nga na banzembo na nga. Ya moto mosusu akofanda ne bayemba, mais faut banda tuna ye nani ayemba nini, ayemba nini. Mais nga quand même namonaka na bato bakata suki lokwa nga nano basozi. Namoni bida file. Bakangi bida file. Esali bien, bato wana promotion. Mpo mona partout nakenda, nalia na Uganda, nalia na États-Unis, nalia na France, nalia na Afrique du Sud, naokuta bato bakati suki lokwa nga, babenga bango babina file. Cela veut dire na leader d'opinion. Nalobi te ngaka nakangi succès yango soki ndeni, mais na génération ya lelo c'est moi le numéro 1. Bamasa mpe misusu lobi bakoya kosala mpe koleka nga, ya mama Nzambe. Mais loko eza no nga, ntango bato balinga batia na place na yo, ozomérite te, faut omitia na makasi. Et puis naa na banzembo te, banzembo nanga ebongisaka bacouple ya bato, fifi nateyaka bato problème ta neti babiloko ya boye. Nauti na émission ya grand frère na nga nati lokole Eric Faka, ayebisi nga lobi azalaki na Kimbuta na bato bakoti na Instagram na nga, bazwi kaka fiche, batie ebeta na bar, nzembo na ebimi te, répétition. Non, bimisa yango na fin du mois awa, naobimisa yango, titre nango Problème. Et puis bato bayeba ke na kati ya studio naoprépare maxi single na ngai Détermination, ebima le 30 juin, ebima le 30 juin. Mais nzembo wana Problème, lokwa bato balingi yango, nazobimisa yango na fin du mois awa, toleka no Problème. Problème. Ça sera pour le plaisir de Arabiola Guigui, Arabiola Pétrole. Bon dimanche, berger, Junior KBF, Fiston Moko, Dieu de Massam. Makambo na biso kokotaka te, talaka no na miso, bolingo na biso kokotaka te, kotikala no na soni, tokoki koboya na lendi mardi jedo bomona tozongaki. Makambo na biso kokotaka te, talaka no na miso, bolingo na biso kokotaka to kotikala no na soni, tokoki koboya na lendi mardi jedo bomona tozongaki. Nazomeka koboya yo, mais basouvenir ezobendanga kaka, bolamu elekaki ebele, naobanga mpe kolinga moto mosusu, ntango mosusu nakozwa oyo eleki yo na mabe. Na préféré nabongisa nzete na ngai etiangami te, nalula nzete nayebi te koki kobota muma bololo. Moto nyonso aza na problème ya love, papa na mama baza na problème ya love, tata mwasi aza na problème ya love, nakei balokola kuti problème ya love. Yango nabombi likambo na ngai, likambo bolingo na ngai, moto ayeba te. Mohamed. Mohamed Moleka, Chariti Moleka, moto ayeba te. Yanike Kinia oki Mohamed Moleka, nalobi nzoka pasteur na nga baza na problème ya love, nzoka parrain na nga baza na problème ya love, ata banganga kisi mpe baza na problème ya love. Yango nabombi likambo na ngai, likambo bolingo na ngai, moto ayeba te. Zela, pardon, nzoka fifisi oyo baza na baproblème ya love, Yodo Masamba mpe aza na baproblème ya love, ezala banganga kisi baza na baproblème ya love, ata baprésident de la République bana problème. Yango nabombi likambo na ngai, likambo bolingo na ngai, moto ayeba te. Ezado. Nazomeka koboya yo, mais basouvenir ezobendanga kaka, bolamu elekaki, obanga mpe kolinga moto mosusu. mosusu, ntango mosusu nakozwa oyo aleki yo na mabe. Na prefere nabongisa nzete na ngai etengami, ya nalula nzete nayebi te koki kobota mbuma bololo. Moto nyonso aza na problème ya love. Na bapasta, papa na mama baza na problème ya love. Na banganga, tata mwasi aza na problème ya love. Ah bon? Nakei mbanoko nakuti problème ya love. Yango nabombi likambo na ngai, likambo bolingo na ngai moto ayeba te. Merci. Moyembi. Nzembo nde naolinga makasi. Bato baolinga ngo fort. Naolinga parce que tout le monde a problème d'amour, hein? Surtout parti oyo olobi wana ke nazobanga koboya yo parce que moto mosusu nakozwa. En fait, wana nakoki mwa koéclaircir bato kote wana. Wana vraiment motu wana te ya bato na banzembo. En fait, nanga naloba boye, bapapa oyo baotala biso to bamama oyo baotala biso, so okangi copain na yo ou to copine na yo na mbanda, eza nango na importance te. Oke, eyebisaka copine na yo, eza nango mpe na importance te. Oyebisaka camarade na yo ke nauti okanga mwasi na ngai na mobali, uto nauti okanga mobali na ngai na mwasi. Po moto oyo oyebisa ye paa mpe na baproblème na ya bolingo m suku koleka ya yo mabetelako te. Donc ntango yo obeteli, eza lokola omipesi couloir mpo azwa sujet ya kotongelaka yo. Ocomprendre, Fifi Siwa? Topesa exemple neti ngai na Fifi, toya mwasi na mobali. Sikoyo ngai nanga mobulu, Nzambe apermettre ke, ou bien na bandi mobulu sika, Nzambe apermettre ke Fifi mwasi na nga akanga nga mpo natika mbala moko. Un mosusu jour okanga nga, ale mpe jour natikaka. Mais sikoyo ntango yo obeteli motu, motu oyo obeteli na motu na ye, atika na waka mobali ya Fifi azala ndumba. Okombo yango tobi, faut kobomba likambo na yo, parce que toza na bato ebele. Lelo omona azalaki ya mosusu abomaka bato na Afrique, mais na États-Unis akóma na vie mosusu, ya mosusu akóma pasteur. Mais bato mosusu batikaka na image na ye wana, jo azoteya rien. Donc eza na façon wana nde naloba. Kote mosusu naloba, avoboya motu, tala ata na carnet basouvenir na bolingo, tala nanu mwa bolamu na ye. Mabe ezali, mais tala mpe mwa bolamu na ye nanu. Kolinga, soki moto aza ya yo, mwasi to mobali na yo, so aza na bamabe to baerreur, yo mieux vaut to corriger ke oke lula mwasi oyo ozomona wana, peut-être ye aleki oyo ozoboya na mabe. Donc yo oboya mobali no mpo mobali wa ndumba, mais oyo oke ezwa miso aleki enaki ndumba. Donc voilà. Nazomeka koboya yo, mais basouvenir ezobendanga kaka, bolamu elekaki ebele. Nazobanga mpe kolinga moto mosusu, ntango mosusu nakozwa oyo eleki yo na mabe. Na prefere nabongisa nzete na ngai etengami, nde nalula nzete nayebi te koki kobota mbuma bololo. Moto nyonso aza na problème ya love. Papa na mama baza na problème ya love. Tata mwasi aza na problème ya love. Nakei banoko nakuti problème ya love. Yango nabomi likambo na ngai, likambo bolingo na ngai moto ayeba te. Ça c'est bien. Bon dimanche à Chancelé Kimboko. Bon dimanche. Tine Toumana Djobour. Ok. On fait un tour, hein, que de Massamba. On finit avec le président. Ok, président, bah, bon dimanche. Avant boye nene. T'es pas faux au la makambo ba roulage, tu vois un peu. Ok, to bakisa no morgue, s'il vous plaît. Toleka. Ah, Ige. Iga, Poli. Ola. Naleli bolingo nanga, bolingo nanga, bolingo nanga, bolingo nanga, bolingo ekeye. Naleli. Naleli bolingo nanga, bolingo nanga, bolingo nanga, bolingo nanga, bolingo ekeye. Kosomba nanu cercueil te, peut-être bolingo Kotiango nanu na libulu te, bolingo esengi réanimation. Kaka koyebisa bajaloux te boyinga, bakoya nde kosepela kaka nde mayele. Napesi mbote na femme na ngai, Sainte Makedika, la plus belle femme du monde. Yoka propre, yoka lèvre, yoka choco, yoka taille, yoka poso, yoka sucre, yoka milk, yoka moto. Ah, wana mpo na mare. Voilà. Sikoyo mpo na baprogramme, bato nyonso balingaka biso, tozongeli barépétition na biso jeudi déjà awa na siège na biso à partir ya 15h jusqu'à 21h30. Voilà, bato bayebake toza na studio le 30 juin, tobimisa maxi single na biso, Moto nyonso aza na problème ne ya love. Papa na mama baza na problème ne ya love. Tata mwasi aza na problème ne ya love. Abonnez-vous gratuitement. Sur votre chaîne YouTube. Congodialogue.com. Abonnez-vous gratuitement. Sur votre chaîne YouTube. Congodialogue.com.